Mwana ntsoka ekipe nationale azwaki doki. Me nani alobaki ke Cynthia Wadol azwi doki. Cynthia Wadol yemoko to nani alobaki na biso Cynthia Wadol azwaki doki. Soki Cynthia Wadol azwaki doki ya 10 ans. Mais pourquoi Cynthia Wadol mbote ba papa, ba mama, bandeko? Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote ba toyo, ba lingaka rando na ba oyo, ba lingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anouarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, soki Cynthia Wadol azwaki doki ya 10 ans. Mais pourquoi azovanda na foyer? Nazomituna bisika wana. Azwi doki ya 10 ans. Nakanisa mutu azwi doki ya 10 ans. Eza ngunda. Eza soso pembe. Alors mutu azwi doki ya 10 ans. Aza protégé kaka na France te. Azali protégé na loi internationale. Nakanisa bozo comprendre. Donc elakisi. Faut ba intégrer financièrement, faut ba pesa imbongo. Ba luka, ba tchè na position ya bien. Et si ka ya govanda, intégration na musala. Et loko y sengeli. Mais si ko yo koma, Cynthia Wadol, a kene na foyer, pour s'intégrer na foyer oyo ba demandeur ya ngunda, na foyer oyo ya batoyo bazana procédure ya ngunda na bango a marche bandima ye pe na foyer si koyo azwi dok ya 10 ans na kati ya foyer. Mazo vanda toujours na kati ya foyer. Bandeko, atabino moko bobeti na soki na Wikileaks soki nini, bako explique bino, vraiment moto azwi 10 ans na kati ya France, loi soki ko protéger ndenge nini. Nandimite moto yazwaki azwi ngonda ya 10 ans aza na foyer. Ya ba demander ya ngunda ale bati yepe wana. Soki bolobi nanga ake na centre moko boye. Na foyer ya batoyo bazana badoki ya 10 ans. Alors wana ko comprendre. Na koloba ke isi koyo na foyer oya kalite. Foyer oyo zana ndaku ya yomoko na kati. To chambre na okombe tidian. Oza na cuisine na makambo na ya bien. Oko kende musala. Oko kende bakour. Po doki ya 10 ans. Eza po na musala deja. Po na nyonso. Siko wa dol. Azo sala wapi. Azotanga wapi. Surtout nani alobaki. Mwana ntsuka ekipe nationale. Cynthia Wadol. Meilleure animatrice. Meilleure atalaku. Na mokonzi miziki. Azwaki doki. Azwi doki avandi na ikakakuna.
même na Belgique a okomate akutana Karine Mokonzi. Bomone nango wapi. Même tangu le kechwa yaki accompagné te babeta tour na Belgique. Bomone nango wapi. Siko bolingi bolo banini. Ye moko asengi azala na foyer. C'est possible, tant que Mosozo, Amérique a renseigné à l'objet à un azudok, na ligne na voie na foyer 6 mois. Bango batali, bata foyer, ba l'objet bon, place aux okende, et ça bien collé ka foyer. Mais ce que nous avons dit, na raisonin, si nous avons dit la koroloba, kuro na zago sala, na ligne na siri sango kaka, si mana kende. Alors, bata foyer, ba expliquer l'état, l'état comme on a mabete. A relobate, aninga si sa kuru azanango. Kaki ne banda kuru moussous, a si li so, bonga ya. En plus, bisika zo vanda, ezana condition ya biente par rapport, bisika to pesiye. Mais le kola poniye moga tika la kuna, seke, alingi penza atanga ba kuru wana. Bumoni, biloko agogo tikala. Toli kambu agogo tikala. Bien sûr, Cynthia Wadol, soki ba pesiye esika kitoko, akende, ako ezitete, ako kende mbala moko. Meko tikala, nga papa rubu, naza si Cynthia Wadol, oui, ko tikala pe agogo tikala. Me na condition, ya kotanga te. Na condition, azana makangu nae kuna. Yabi kolo. Oui. Mwana tsuka, limbi sanga. Nazo te kote. Nazo loba, eloko mwa mabete konte yo. Nazo loba kaka, uye yelinga. Donc, mwana tsuka, soka zwaki doki. Ya 10 ans, akoko loba tika lipo na kuru, matika lipo na jeno mwana. Azana la beauté ya baguna ye net le ketchu. Azagu ya Cynthia Wadol. Me loko moko. Eloko moko. Eloko moko. Cynthia Wadol alingakate na rappele eloko wangu. Yangona kwa ebisa binote. Siko Cynthia Wadol amoni garso moko ya bekolo. Bogar, ye siko eloko wana. Essangère, monima wana bobenga ka essangère. Na ebiti na bobenga ka essangère te, me weza kana limete, 12e rue. Kuna, mwana mbali wana zabongo. Nking, béton, Bogar, Genome, Didier, Oya Peniel, Akosa, Gene, Azana plus de 100 ans et tikalie pour nago vivre. Alors, Wadol, soka tali mubali ne, bayembaye, ayebani. Mais, par rapport, ya moubali yo bazani na foyer, bazalaka 24 heures, c'est 24 heures. Moubali ne, aza mabete, a kitoko. Maza moukolo na ye, en plus, a yaka kendeke. En plus, Wadol, ye moutema, mouteme salaka. Mouteme sali, na garçon wana, est-ce que Wadol, akolinga bima na foyer. Bandeko obozoloba Wadol azwidoki. Bokoza na raison. Oui. Wadol azwidoki. Kote kuna na moni bokoza na raison. Soki azoloba nangote. Seke hypothèse oyo ekokoza la solo. Po Wadol tangwa kota kine équipe nationale. Azalaki toujours mawa mawa.
koleka nzembu ya Didio Yongo, lola mwana na ngai, na kama donki mawa. Elmo Karini soka zali, aboti kuraja bando seka. So Karina zate mawa. Metangwa kangama gina le kechu e sengo. Bon, na ba le trois premiers jours, ba jure landi, a preferaki, a kangama na Karine tisuka. Na kancha bumuna na ba video, ya vandaka na mesa, o ya kolia. Ata si ba liye biloge sili, ya vandaka kaka. Posoka tomboli musapi, ya Patricia ye. A servir ye, oye ba servaka pa imususute. Alors, si kowa dol, ndengi moko banda yaki na France, bomona kie ba otambola na muntuka na mobali nai. Video ye moko zosa direk, ezwi au moins une heure du temps. Wadol alaki saka ka sinya mawa mawa. Meli kambu nini? Eloko nini? Ezalaki mukolo. Abimaki na ndaku. Ya Pamela tondenge nini? Po mubali ya wadol. Ataza mukolo. Akuka makambu. Kote makambu akokaka. Soki tembe. Botu na Pamela. Pourquoi que n'est-ce mbangu mbangu? Azwa botamba, a sangisa ina kouze na ye, a réserve pe nokwa botamba. Parce que mela ki soi, yekuta mela ki te, a bimisa ki soi, soi e bimaki, ou sentir penza ki soi yoyo, ye skargo, ta la kol, soi moko kol, o bendi soi bwe. O go bambelango sapatu. Donc, mobali ya wadol ayebi makambu. Me wadol kokwela jeni ya ajina ye eza mutema. Ne lobeli. Po wadol alinga koloba pe na franse. Mobali nepe na kansa loba franse. Malinga ka yoka ba français mususu. To ba geste mususu onana mona te e bo makaye. Si kwa zuye be kolo. Kole ka didye. Wazo langu sa peniel. Peniel na pesyo mbote. J'espère na minicho zo tambula na makolo. Na hiver ba tambula ka nampunda te. Oyako matampunda pambawa. Oreo ka bilengi obambami. Obukani. Alor bandeko. Wadol, oui, azwa doki. Ya 10 ans. Si koyo, mutoyo ya love na kata fwaye, ayebi ke wadol azwi 10 ans. Abakisi 12. Ya bilo koyo, wadol asepelaka. Po wadol, yaza mututeke, Ernyo sa le lake? Non. Azana besoin bevoa sekaka. Azana besoin fwa binaka. Azana besoin po batinde kake na diemba. Me mobali oya ye. Ataba lingani. Me yako otindika wadol na diemba te. Ye fwa mema wadol. Bakine na nganda. To bakine na eglise. Me park, awoloba wane za yabana mike. Park de la Villette, awolobo ningo sani yoga. Park de Courneuf, awoloba Ozo nganani. Nena bi na nzembu nini. To tourne clip ya bozi na banzawisa. Donc, wadol bisika na ana ba réponse a kolobate a ovanda kaka mawa mawa. Donc wadol atikali na foyer parce que azana moi
Aza kout na mwate. Aza na je komple. Wadol mwanan tsuka ekip nasyonal. Sali laka mwte manayo ha. Nga, naza si manayo. Yo za mwanan tsuka ekip nasyonal. Kou kansate papa robo o trahir nga, non. Nga nana posa boner na yo. Sirtou lo kola, yo moutou bandou anime. Oza sou santez, na katia mokonzi mizik, fona lenge la yo. Oza lan ekip nasyonal, fona lenge la yo. Oza sintia wadol, fona lenge la yo. Oza moutou salanga doa de repons, fona lenge la yo. O komprane non? En plus, mouté manou mouté lové. Alors, est-ce que ngana kote la? Servo na oto misu na yo? Ngana ko kote la mouté ma? Le cœur bat. Le sang court. Sintia court. Sintia court. Ah, moubala sintia kote la nga misu mabete. Na zolo ba court yote. Bonjour, bonsoir, Balandignonso, y'a Elengi Yakumba, hein? Congolaise TV. Bote belé, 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zulanda, Elengi Yakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, bafan, nyonso, y'a Elengi Yakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, je suis Kumba, je suis un homme. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na voza ngisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss
Bonjour fidèle internaut de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné, ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolaise TV. Bonjour à mon boss, on a la paix, ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozangi saote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss des boss bon te belé partout dans le monde partout où vous êtes partout vous Zulanda Elengi ya Komba TV vraiment bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV bonjour à mon boss wana na pesa vraiment un pandi bonjour à mon boss JP Kiyama je salue mon boss Balobi boss des boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis Nakelengi ya Komba, Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chef de chef de Toko, qui a posé la question JP Kiyama, Tata et Boss, les Boss, Yanni, Armel, Danger, Docteur Baxam, Tolomo Lazaki. Ya Boss Nabiso JP Kiyama, Nzamelangai, Babossi Bazali. JP Kiyama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour, tu es un beau tebele, na mon boss JP Kiyama, wana na kozangi saote, donc na koko le katisa na pesa mon boss JP Kiyama, boss des boss.